mettre sur pied une... Dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des causes. Bandeko Nabiso Balandaka biso na 5 minutes avec César Ngadi tozalaka Sengo parce que ceux qui tozali ko tia moninga na biso maboko parce que toyebi azali mwana mboka omoni ata na politique tozalaki na Kanambe donc siko tokomi na Félix Antoine Tshisekedi ata makambo elekaki soki ndenge nini il faut tozala na sima na ye parce que azali ndeko na biso ako comprendre biso mieux que Kanambe donc tozali awa bomoni tozali na frère na biso Félix Mosengo o na epsaki bino ke fret oyo na ebité ceux qui zali business ou bien zali kaka sali yango pona ko aider bana mboka tozali ko comprendre te parce que na epsaki bino ke spécificité ya fret oyo ezali ke ozali na mutuka ozali na camion mbongo ezate oye bosololi na Félix Mosengo ako aider yo biloko ekoma na kisasa nanu esalema te mais vraiment pe esengo ezali na biso vraiment tozali ko se placer biloko ekei to bengi biloko ekomi parce que ba frère musu biloko ekei omona ekoma raté et puis nazali ko se placer bo moni neti mamu Adel Yombo na Fontenay sous bois azozo ba 20 colis azoko tinda parce que ye musala na ye ko aider bana oyo ba botama ba abandona bango ye aidaka bango na ba frère na ye moko donc yango no moni ba yokani na Félix Mosengo parce que Félix Mosengo azape po na ko aider bana mboka mais lelo to yeli bino sangwa malamu to kotika ye moko Félix Mosengo ayebisa bino parce que donc vraiment famille ya frère Félix Mosengo ezali ko yase munene donc azali na ba nouvelle malamu ya ko yebisa bino Félix Mosengo natiki yo moko oyebisa bato bazali ko landa biso. Bon, venanga Ngadi, obike vie masolo zane, batu ba ko benga, vie ba ko sa réclamation. Babi ki to pesi avantage car na Paris, to pesi avantage na Bela. Bata Autriche ba bengi, bata Finlande, babi que comment c'est possible avantage au diaspora azo profiter na ngweza la moitié. Pour qu'on faciliter tâche. Tout ça na inauguration le 18 mars na Autriche. Pour bata Autriche ba ko benga trop, babi que bango ba na difficulté, moyen biloko koma ezati. Le long de to aller en Afrique tout ça ko sala pour na ko aider diaspora. Na ebisi bino ke bande ko na Congo soko zangi mutu ke za pema avantage auto ko sala ndeka venga dalo bagi changement ya fréquence ba Rwanda ba kei mwana mboka o ebi diaspora malamu azubo konzi souffrance à diaspora a ebi yango bien mutu mo ko expliquer président azate président facilité tâche na vandeka beaucoup de films na yamba boye o Mosengo ozana budget komenga président na budget 30 conteneurs habité na baxi 70 donc diaspora c'est le là année 2021 toi na budget à 100 conteneurs. Bon, Patrick Nakati Autriche, les 18 en live avec César Ngadi. Tout ça, la inauguration, Tindika Félix Mosengo, ajout à pauvre. Diaspora Autriche, tout ça dans terrain. Ngambe, ban Autriche, Webi Ngambe, référence Ngambe, Masole Zapa Ngambe, les 18 un certain vendredi. Tout ça, pour l'inauguration, vous avez la diaspora. Tout ça, n'a pas pour hasard contrôler ban tout. Okenda obeta bala zozonga retard papa alaki wapi o papa sa komaki na opesa explication na bi mwana zo beta ba na poste na yo e Rosimba avec mon vieux Ngadi le 22 tous à Grenoble pour bata Suisse ba faciliter ko katisa le 30 tous à Caen après na mois d'avril to sa sous inauguration mususu na Mulhouse après to na Bruxelles batangele to bosanité Londres bata Finlande to chanten kuna bana mai bo sangani mibale misatu to tindi conteneur partout dans le monde diaspora zali to na facilité ya rotinda conteneur diaspora s'est retrouvé dans place na RDC 100% Fatih Béton to za soutenir le président parce qu'il y a eu souci à diaspora. Donc bino mo boito landa tant to epsa bino que 5 minutes to le bar dans les désertés bo moni émission to salaki na Félix Mosengo donc même pas un mois et fait salami bo moni makambo oyo awiti ko epsa bino donc vraiment tozali na bakonzi oyo bazali na souci ya mboka et puis sursi ya diaspora
Donc vraiment makambo Félix Mosengo awiti kolobela bino tokolanda ye boyebi caméra na biso ya 5 minutes avec César Ngadi ya Clébois original ezalaka toujours na sima ya frère Félix Mosengo. Donc toko couvrir l'événement oyo ya sika, donc vraiment bopé sa confiance na frère Félix Mosengo. Donc dès qu'on a le baka avec frère Félix Mosengo, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. Sepela TV et yena makambu ya sika lisusu. O ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. O ngomona makambu ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet na Sepela TV. Sepela TV. Mais ma biso n'engozo mais ma biso on a 4K machine ma daka Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Conteneur yango tozo sala adi londolé Félix Mosengo Félix tozo sala conteneur ba voiture tozo na Kisasa ba carton ezo kine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo ko na Kisasa te prends pas la tête yela bisongo charger biloko na yo te relivrer à domicile sans un bon au teki conteneur yango tozo sala comme d'habitude. Ici 2020 comme en 2021, solo ya monde. Nous tous dans la place. Nous avons la place au chargé conteneur, tous dans la place. Nous dans la vente locale. Oye, conteneur chargement 300 €. Tu peux sur local au chargé biloko na yo, biloko ki. Mais système toi na moi yo ça biso pas si. Tu recharger conteneur bien et comme une pomme noire 15 jours. La seule démarche nazur renseignement habité gouvernement entre Yangambu na Bisso. Bazali na accord na bango ba conteneur no RDC fait ça la 15 jours na pont noir. Et tant que pont noir matadi eza une journée. Tu peux ça rapport na nani. Na bota papa za la robe moko. Ko nzamboka luka solution. Masolo yango. Auto sala yango toujours tindika Félix Mosengo à suivre. Rome C20, service traiteur, organisateur d'événements, allant du cocktail en passant par les akouski et le traiteur qu'il faut. Vous avez toutes les spécialités, africaines, européennes, asiatiques, du monde entier. Quel goût, quelle perfection, quelle propreté. La dégustation est au rendez-vous grâce à Rome C20. Vous savez les contacter au 0032 465 22 11
72. Rome C20, le meilleur dans son domaine. napesi yo libala bongo eloko nini ezangi nalakisa yo esika okosala fete na yo sale eza se moko bali santerre olombi yango soki oyini nabotoli lipamboli na ngai mokonzi nayini te papa bali santerre mama na sale de fete bali santerre libala na yo ekoleka ndenge bayambaka yesu na yerusaleme na bali santerre eza kaka salle de fete ya pamba Maman, vous préférez Boya avoir invité? Oh, papa, vit de loin. Nabi Lengi a salle de fête, Bali Santerre. Et c'est un gâteau comme avant avoir invité Bako. Maman Nangaye, Nkena Yangani. Maman non, Boya va avoir invité. Oui. Nayebi Sakibino, salle de fête, Bali Santerre. Yangonde Makambo. Salle de fête, Bali Santerre. C'est très amusant. Très amusant. C'est très mignon. Ça défense ma liste des arts fantastiques. mobikisi oya lisusu Moi aussi, n'ayez pas commandé Kobako pour la bilingue, salle de fête Bali Santerre. Natika Kakembo pe bisengo ya tata nanga kuna na lola. Po bilingue na yo kaka na salle de fête Bali Santerre. Moi si oyebi yango te. Dite Junior. Restaurant Galaxy Mambo, aux spécialités franco-africaines. Menu spécial Mambo, situé au numéro 137, rue André Carman, 93 300 Aubervilliers. Contact et réservation au 07 53
28 89 07. Alléluia. Bana bikamwa na mingi ya koloba te nazali kosenga peuple de Dieu nyonso Nzambe alobi combat un bon combat pour avoir la victoire. Boya na site na biso ya kalanga grâce bikamwa na kati na YouTube boyoka bana na Nzambe tozoluka délivrance butu na moi. Tozoluka délivrance butu na moi boya bososola kele la vraie délivrance. Bana Nzambe mingi na lobezalité boya kanenge bana na bato na kati ya mokili bazo tato la bakama somo bazo dénoncer. Bien aimé, c'est bien de chercher un homme pour ta délivrance. Moi je cherchais ma délivrance pendant 3 ans, je n'ai pas trouvé ma délivrance. Je devais se repentir. Bien aimé, aller auprès de l'Éternel na fungo la moté. Mabandeko, le monde est sous l'emprise du diable. Boya boyoka oyeko na kati na bikamwa. Un vrai combattant, c'est celle-là qui doit combattre un bon combat pour avoir la victoire. Nazamingina Lobate, Cléboa original. Que le Seigneur vous bénisse avec les grands prêtres César Dingadi. Merci, bye bye, à tout de suite. Mon Premier ministre, tina ministre Azuka oyo atelemela mokano na ngai wana bico rouge bana na Nzambe balingami ba victime maîtrise bâtiment na yebi koleli mingi banyokoli mino mingi basasi bino mingi botika na bandako ba mususu pe balobi to kosalela moi et ma famille oyo Joshua alobaki ba mususu pe babito kokende mais bomonaki confinement bomonaki covid-19 bomonaki covid-19 bomonaki confinement bomonaki de confinement etei mutu moko te na boyi moto asambela Nzambe te mais banzambe oyo ndenge nazali kolimbola bino awa c'est très dangereux. Toleki ba oyo bakufi na eloko te toleki ba oyo bakufi na eloko te toleki ba oyo bakei na eloko te sosola congolais yango na telemi par la grâce ya Nzambe nakoki kotika te bandeko na nga bacongolais banyokola bango na maboka bangunza mpona nini mboka ya biso ekufi atamfumu ya bamandona ya bambikudu ya bazebula par la grâce ya Nzambe na telemi mpona koyebisa bino bavictime maîtrise bâtiment oyo nyonso azali na likambo bozala bamalade bafutula menga ya bakintudi bozala bamaladi oyo babengi ya chibau chipinji bozala baproblème ebele ya mabota bozala baproblème ebele ya bamikanda bozala baproblème ebele bamaladi spirituelle na kati ya communauté na biso congolais bazali kosukola ye po milimo ya mabe longwa ngai mobali na ye kosukola ngai tobele ye yango na ye kwa nosebino retour avec force avec votre émission Évangile à marche et commanda koleka na kati ya Cléboa original César Ngadi et commanda koleka na kati ya Congo Big Rouge TV partenariat Cléboa et Congo Big Rouge TV to ko enseignement ya poste Big Rouge On doit mettre sur pied et dans un état de droit et une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'on fait des conseils. Abi bon likamako pona osala ngo yo ozamona mai na nga c'est vrai totangaka na yo du ventre.